Ave Maria Stevie suka na chaîne liboso mutute sima mutute. Président Lombe ba président nyonso ba groupe en tout cas na sengi botia tenue exigée bolongo la complexe wana ezaki na matanga ya ndeko na biso akufaki oyo Mélodie ke muto alata ndenge alingi alata makasi olakisa bato bilamba bolongo la complexe wana. Qu'est-ce que vous voulez? Ndeko Chaka Congo vidéo ya Tcheko ya Suka 2 jours avant sa mort. Oh là, ça m'a fait très mal. Qui passe na mutema pour ça kolela. Tcheko oloba Chaka Congo na bengi yo Chaka nini o yambanga te Chaka. Oza ba porte ko koitsa ngai na bengi yo. Soki bino bo edenga te bo memanga tapa mama Denise. Bino ba to kota na ba porte ba maman Olive, vous avez cette capacité. Na tout bo kangela ba porte on a pona nini. Maman Olive a sungara ba tout nyonso. Est-ce que maman Olive a saka pona bino? Boye ba ki position à Tcheko. Parce qu'il vous appelait, oui, il y a certaines personnes qui ont yambaye, il y a aussi certaines personnes qui ont yambaye, tel que Chaka Congo. Chaka Congo, je ne m'attaque pas à toi, mais il y a mon lobby. Chaka Congo, on a matanga nini Chaka Congo a mutute. Il y a Maman Chaka Ozalaki, il y a Diane Ozalaki, il y a Mélodie Ozalaki, oh il y a Banane Ozalaki. Donc yo, tu prévois les morts de gens. Bolinganité. Maman Kalunga maladie, elle était aussi empoisonnée. Santé n'est a dégradé. Bino so bon matam tatela bino poison zati. Mais so muninga mati, boti les poison pour tenir école. To poison maison à Kabelo. On a des gens na bando tanga ba kombo na bino. Bevi Kanda. Mais respect maman Oedara. Nzamba pambula yo. Si la bisalou Oedara pe na ndenge na yo, on avait besoin de toi. Ici Pechanga, on avait besoin de vous. Aïda, on avait besoin de toi. Le président Elombe, président Sokinani, toutes ces personnes oyo ba kombo na bango na tanga na on a tangité. Boye baki situation ya Tcheko. Chers internautes de Ave Maria Télévision, partout où vous êtes dans le monde entier, nous vous disons bonjour et pourquoi pas nous vous souhaitons la bienvenue na kati ya nzungu na biso ya masolo ya momesano na mokolo oto mesana bongo komemela bino basango na mozindo penza. Avant to fongola masolo na biso ya mokolo ya lelo parce que tozali na mawa, tozali na place au moninga la veste ya mwindi bois, c'est-à-dire que les choses ne vont pas bien. Mais permettez-moi quand même de dire un grand bonjour à la patronne, à la grande dame Anna Stella, la femme à laquelle Oyo Nzamba pesa kitoko pe bolingo. Pourquoi pas na caméraman institutionnel Nangai Abed Kitenge, l'homme au sourire éclat, aux dents blanches. Merci Nayo pour na bilili ya kitoko. Na bande kolobalelo tozali vraiment na sengote déjà avant na solo na buna avant na fongola chant Nangai. Si ba condoléances na famille Matondo Mobimba oyo babungisi ndeko na biso comédien oyo mesana ko sepelisa bino na nkombo ya Tcheko Matondo ezali pasi pe ezali mawa kotala lolenge bandeko na biso ba artiste ba star bato batombolaka un monde théâtral ba o batombolaka cinéma na kati ya Kinshasa RDC parce que Kinshasa ezali capitale ya RDC na mokili mobimba to moni système ya YouTube permettre ete bandeko bazali partout ailleurs ba découvrir biso liboso ezaki Nollywood mais tozali na Nollywood te parce que biso pe toya na biso télévision toza na chaîne moko eza na TNT, le nom m'échappe, excusez-moi. Yango ne sale tomboli culture ya théâtre na kati ya monde na kati ya Kinshasa et puis na monde mobimba kasi lolenge makambo ezali kokende ezali kosala pasi pe ma kotala lolenge ba artiste na biso bazali kokufa pona kota na lisolo na nga na lina tuna bandeko botiela baninga poison bokanisaka nini
Tant que marabato fanzi au cœur du poison pour un problème quelconque. Oyo ko tiela mutu. Na mitu na mine bokanisarani. Pour ceux qui ne savent pas Ndeko Tcheko, Azalaki empoisonné, ça fait beaucoup de temps maintenant. Azalaki n'a poisonné, Azalaki retardé. Cela veut dire que Ndeko lié déjà cessé à oyebati. Tant qu'on a un système oyeba, c'était un peu trop tard parce que déjà poison lié qui est. Bon, remarquez, santé Azalaki détérioré. Et ça là qui est vraiment pas, c'est parce que on peut te sauver. Et puis traitement ils ont la coûter. Mais ceux qui déjà liés ils ont le roi sida. C'est-à-dire qui sont bandeli, na qui sont cascade déjà liés ils ont un peu difficile. Bah bi Tcheko le roi ngai to bi que Tcheko azali moko ya ba artiste comédien na kati ya Kinshasa. Kasi lo lenge Ndeko Tcheko akufeli eza pasi pe mawa. Botala ba vidéo ya ba comédien na famille na bango ande ba obenga na bango. Botiki Ndeko na bino na triste sort na ye. Pendant que tokokai ko sauver Tcheko. Liwa ya Tcheko eza na mitu na mamitu ya biso nyonso biso. Quand je parle de nous tous parce que on pouvait lui venir en aide toza mitema mabe. Toza kaka nde bilongi na biso ezaka mwindo na Kinshasa kaka nde mitema na biso eza mabe toza bandoki. Pendant qu'il y a des personnes qui ont une amabilité, une possibilité, excusez-moi d'être un peu trop direct, trop rapide parce que et ça passe, j'ai que 20 minutes avec qui t'engage là air saute comme il a 20 minutes au signaler ngai. Toi na possibilité ba te belé ba na possibilité. Tout le monde ba te belé ba bela. Ata ba comédien ba bimi ça l'autre côté. Mais moi ils ont fait appel aux gens au baki au bimi c'est l'autre. Bon lingara nini. Muto kufa boye bolati makasi nde bolata makasi na matanga Tcheko. Président Lombe. Ba président nyonso ba groupe en tout cas na sengi botia tenue exigée. Bolongo la complexe wana ezaki na matanga ya ndeko na biso kufa ki oyo Mélodie. Ke muto alata ndenga lingi alata makasi ola ksa tu bilamba. Bolongo la complexe wana bino nde bozala organisation ba président ba théâtre ba groupe président Lombe. Quand je parle de président Lombe, je vois toutes les structures parce que il le représente. Bon empêcher comédie à la donc ba la tablement la beauté ba tso botia noir et là bas simple na li papa c'est sous qui maboko parce que moi mité ma bebo mérité yango. Wana ba chaîne côte la bino ba mbongo. Vous avez des entreprises côté la bino ba mbongo. Pour venir en aide ya ndeko na bino vous étiez dans les capacités pendant que ndeko sala qui SOS yango na fasciné là. Vous avez entendu quoi? Qu'est-ce que vous voulez? Ndeko Chaka Congo. Vidéo ya Tcheko ya Suka. 2 jours avant sa mort. Alors ça m'a fait très mal. Qui passe na mutema pour ça kolela. Tcheko aloba Chaka Congo na bengi yo Chaka nini o ya mbanga te Chaka. Oza ba porte ko koitsa ngai na bengi yo. Soki bino bo edenga te bo memanga tapa mama Denise. Merci. Na maman Belleville quand on a moussa qui toque on s'en va pambola au penza parce que quand même attendez qu'on a besoin d'un passi soutien na monani parce que yé mon na munoko na ya lobi yango. Merci na maman Belleville parce que au sunga qui n'attend o ya mukie aza reconnaissant qui na reconnaissant mais Tcheko boye ko kufa parce qu'il a pleuré. Bobo miye, il a une famille à nourrir. Il a des gens à enseigner. Azaki na ba collier na ba ndeko la savoir musala et ces gens sont aujourd'hui des personnes bon ça la tête bon c'est pour Sabino bino ba to kota na ba porte ba maman livre vous avez cette capacité na tout bo kangela ba porte on a pona nini maman livre sunga ba tout nyonso est-ce que maman livre ça pona bino boye ba ki position Tcheko. Parce qu'il vous appelait, oui, il y a certaines personnes qui yambaye. Il y a aussi certaines personnes qui yambaye. Tel que Chaka Congo. Chaka Congo, je ne m'attaque pas à toi. Mais il y a un lobby. Chaka Congo, il y a Chaka Congo, il y a Maman Chaka Ozalaki. Il y a Diane Ozalaki. Il y a Mélodie Ozalaki. Oh, il y a Banane Ozalaki. Donc, yo, tu prévois les morts de gens. Tu es heureux quand une personne meurt pour que nous enseigne une organisation, tu es à la tête.
tu crées des embris. Mais pour crier fort, pour sauver mon toit, on a passé. Bozaki on a tiré. Donc bamba bino mabanga na matanga. Bisoté. Mais population o bandeko sepela na ba lobi ba ko bamba bino mabanga. Ako lata makasi na matanga tcheko libanga. Vous êtes méchants. Bolinganité. Maman Kalunga a maladie. Elle était aussi empoisonnée. Santé n'est a dégradée. Bino so bon matam tatela bino poison zati. Mais so muninga mati, boti les poison pour tenir école. To poison maison à Kabelo. Vous connaissez la richesse? Batubana mbongo ba olia mboko ya mboko boti la bango poison te. Peuple amuki afandi obunda na musala na e. Pour laisser bana na e, pour tangisa bandeko na e, pour sunga libota na e. Vous êtes là ya ko empoisonner ba champion. On ne va pas vous insulter. Parce que à niveau, comme on a choqué toile. Mais bino, vous êtes méchants. C'est quoi les lits? C'est quoi les lits? À Koufi n'a pas comme on a bino na monok. Bino de bobomier. Toutes ces personnes, oh, check on a vidéo à lobby, il a cité le nom de ces personnes qui n'ont pas voulu l'aider. Bino de bobomier. Parce que vous avez des tchos, vous avez des personnes, vous connaissez des gens qui font les portes. Il n'était pas encore tard. Tant que signalé Bino Tcheko Obela. Il n'était pas encore tard. Malgré que Zaki poison retardé. Tant que vous avez que Tcheko a la poison. Tout ce que vous avez dans vos postes, il a dit, hein, ça m'a choqué, excusez-moi. Dans le capacité, depuis que nous avons une nouvelle, on a lobby, je ne suis pas bien. Pour ceux qui ne savent pas, Koufaki les 17, entre nous, il y a les 16, les 17, à 3h du matin. Ada si on a morgue, bateau va mettre ça dans l'organisation, on a des gens, on a bino, Bevi Kanda, mais respect maman Oedara, Nzamba Pambula. Si la bisalou, Oedara peine à Nengenayo, on avait besoin de toi. Ici, Pechanga. On avait besoin de vous. Aïda, on avait besoin de toi. Le président Elombe, président Sokinani, toutes ces personnes, on a tangité. Boyeba qui situation ya Tcheko. Tcheko a sali na ba groupe, a sali na ba nzonzingi. Bo fanda na ye, bo lia na ye. Boyebi ndaku, ne peut-être biso ba information to yebi te bino boyebi. Bobi situation ya famille n'ende ça na passe. Si vous faites dans la terrasse, dans la capelle, dans le restaurant, dans la VIP, vous parlez. C'est parce que nous sommes libérés. Vous avez une ambition, vous avez un objectif, mais vous vous permettre d'habiter. Vous avez un thème. Nous avons un écolo en foot à bino. Pour ce qui est des programmes, nous avons s'amiter parce que de quoi qu'on fait quand lobby hier. La française de Babenga Bongo, donc le lobby et l'équipe. Bakoyoko zo programme bongo te parce que Tcheko azaki na famille. Au-delà de la famille, ils allaient lier na makila, tante, parents, famille restreinte élargie. Tcheko azala également na famille na cinématographique. Oh ba président nyo son atangi, son a choqué bino excusez-moi. Na yoka passe parce que na tala ba vidéo na e. Na moni ma misu na e. Bato musu bakufa to moni ndeko na biso oyo avec qui t'es comme on est à Sounani au batindaki na Afrique du Sud pas maman Olive oh il y a un dollar Yandimos le nom me vient maintenant ndeko na biso Yandimos a Belém Makasi il était presque mourant gloire à Dieu bon salut et sengela qui ndeko akendaki Afrique du Sud a eu traitement il fallait tout le monde va mobile ici. Il paraîtrait que c'est ce qu'on a entendu. Alors, on paye mon interview, maman Olive intervenant qui a un traitement et sanglaki. Tout le monde qui vit de l'herbe empoisonnée qui est. Merci beaucoup, maman Olive Lembe, pour un sale au salaire, madame. Vit de l'herbe empoisonnée qui est. Maman Olive Lembe intervenant qui. Ils sont nombreux. Ils sont nombreux. Ma pasteur, il était à Kanda Koutou.
reflet ceux qui n'ont ma tête, ceux qui vont refléter. Mais maman, il va intervenir. Pourquoi? Parce qu'il y a eu des gens qui font les portes. Pourquoi Mouta Beli Bino font les portes? Je pense que je m'arrête là parce que nous savons ok, non, ma bé. Merci, je suis à la fin de mon émission. To me la bino basangona mozindo na yango ndeto mesana to la bino information en temps réel to kozala wana jour ya matanga ya Tcheko Congolais lobika population na e ba faine ba lobi o lata makasi oyo yana bilamba cher o ko yana complication na matanga ya Tcheko ba ko bambe mabanga. Je vous dis au revoir, merci Nabel qui t'engage pour na ba image qui toque quant à moi je vous dis à très bientôt, ciao.